Bonjour, bonjour bana na nzambe, bonjour ba mama, bonjour ba tata mwasi, bonjour bana o balinga mama kiese na ba oyo balinga mama kiese te. Nga nalingi bino mingi pe na pesi bino lisusu mbote na kombo na Yesu. Masia oyo azali na bomoi. Balinga bibana na nzambe mama kiesa yaka kana masolo toza toujours na Matthieu 24. Matthieu 24 ezali kolobela biso makambo ebele pona kondima na biso. Eske balingami toyebi Matthieu 24? Totanga ka Matthieu 24. Balingami Matthieu 24 ebangisaka biso te. Matthieu 24 tango tozali kotanga yango balingami epesaka biso makasi. Na lolenge ezali ke basali na nzambe balinga koteya biso yango te po ete tobangaka mingi. Biso tokanisi ke soki tozali kotanga yango te nde tokoyeba makambo yango te. Balingami oyo ekomama moto akolongola yango azali te. Esi ekomama bana na nzambe. Oyo ekomama esi ekomama mutu moko te akolongola yango, pe mutu moko te akolonga yango, pe mutu moko te akosomba yango na mbongo balingami. Lelo tozali na Matthieu 24, 19 à 22. Hallelujah. Tozali na Matthieu 24, 19 à 22. Hallelujah. Balingami mutu oyo azali na kilo na nzoto. Ata moyini azali kolanda ye, akokoki mave. Mutu oyo atomboli bibende balingami. Mwasi oyo azali na pasi ya kobota. Ata kutu munduki veme telemi balingi batire ye masasi, akokotelema te. Balingami. Mwasi oyo azali na pasi, oyo azali abati, likolo ebukani, liboko ebukani, ta mususu mutu ezali na problem, to mutu ya liboma, soki mutu aye na lisasi atire ye, akokoki mate. Eza pe lolenge moko na mwasi ya zemi. Eza pe ndenge moko na mwasi ya zemi oyo tolingi toloba na makomi ya Matthieu 24. Eske ndeko nanga mwasi ozali na zemi? Esi obota? To ozali toujours na zemi oyo yo ozali ko garder pono koka kokima te. Tanke Matthieu 11, 28 Bible ezali koloba na biso. Boya bino nyonso oyo bozali na mikumba, ngai na décharger bino pe na kopesa bino kimia. Yaka na mukumba na yo epa ya Jésus Christ. Mwasi ya zemi yake pa ya Jésus Christ yaka na difficulté. Zemi ezali difficulté. Zemi ezali bapasi balingami. Zemi ezali ba problème. Oyo ezali kwa mpeshe yo pono telema te. Oyo ezali kwa mpeshe yo pono wa avancer te. Oyo ezali kwa mpeshe yo pono ekome sika yo kaniko kokoma te. Ezali nde zemi. Lelo temi na biso ezali mwasi ya zemi azali kilo. Koma légete. Esiko vande ovanda, sani balongolila yo, kopo balongolila yo, bando vanda kina kiti, okoka lisusu kotelema te, okoyamba mwana na nzambe ndenge nini, me Yesu azozonga te. Okoyamba mwana na nzambe ndenge nini kozonga ya Yesu ebelemi. Mwasi ya zemi, kitisa mukumba yo mema na mutu, ndeko nanga. Ozana trami ozali na mukumba, ozali na voiture ozali na mukumba. Ozali kotambola na makolo ozali na mukumba. Balingami kitisa mukumba na yo. Kitisa mukumba olonga. Mwasi ya zemi kitisa mukumba. Mwasi ya zemi haleluya. Akoneto la mate. Mwasi ya zemi akoneto la ma jamais. Pona nini mukumba yo mema. Ezali kilo. Baninga tango bakokima. Baninga tango bazolanda Yesu. Okokolanda Yesu te. Pwete Yesu esengeli to landa ye. Sikoyo na mukumba wana yo zanango. Esko kokolanda Yesu? Ekozala pasi pona yo. Mwasi ya zemi azali kilo. Mpe azali na pema ya mukuse. Mwasi ya zemi azali na pema ya muke. Baninga tango bazali kokima mbangu.
mwasi ya zemi aza kilo, mwasi ya zemi peme ezali komata, mwasi ya zemi akweyaka, mwasi ya zemi akufaka. Balingami telemo landa Yesu, kitisa mukumba yo zanango, kitisa zemi wana yo zanango balingami. Poete na kati ya zemi balingami, baninga tango bazali kolanda Yesu. Haleluya, yoko kolanda Yesu te. Yangwana Bible ezali koloba, esengeli to zonga kati na makomi, to zonga na makomi. Tozongela makomi. Isaïe 55 na verset 7 balingami esengeli tozongela makomi. Na biso tango toko zongela makomi balingami gloire komata na Nzambe. Poete Nzambe alingi biso mingi. Nzambo ya zalinguya alobi ke tozonga na mibeko, alobi ke tozonga na makomi, alobi ke tolongola mikumba ya zemi biso tozali na yango. Poete mukolo mwana na Nzamba kozonga tozala na makasi ya komata mbangu, tozala na makasi ya komata montagne. Balingami mutu asimbi kilo na mutu akoka komata montagne te. Mwasi azemi azalaka na difficulté ya kotambola esika montagne ezate. Bongo siko mukolo komata montagne ekozala ndenge nini? Mawana mwasi ya zemi akokima ndenge nini? Ndeko longola mukumba, haleluya, oyo yo zali na yango. Mukumba oye kanga yo ba chance. Mukumba oye kanga yo mabota. Mukumba oye vandela yo na nzoto. Mukumba oye komisa yo nzoto kilo. Okoma mowumbu ya eloko songolo mpakala. Balingami, tokoma bawumbu ya eloko songolo mpakala te. Tokoma bawumbu ya masumu te. Tokoma baumbu ya ekobote, tokoma baumbu ya bibota bota pete, tokoma baumbu ya kobala bala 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 te. Lelo zwi mubali olongoli, lobi ozwi wano longoli, lobi ozwi wano longoli. Balingami totika mikumba ya ko changer mibali lokola bilamba. Balingami tango Yesu akozonga, akoyako kamata basi ya zemite, akoyako kamata bato bakozala leger, mutu oya mipesa na Nzambe, mutu amitika, mutu ami yambola. Lelo yo bomi libala, lobi soko longwe pa Antoine, lobi eko ya epa ya Jean, lobi wane eko ya epa ya Manuel, lobi wane epai ya epai soki ya banani. Balingami obomi libala duka kakata mutu moko o vivre na ye. Senga miséricorde ya Nzambe. Yebisa Nzambe wana malgré apôtre Paul alobaki mwasi soki a divorcé akoki kobala te. Mais Nzambe nga nazo senga miséricorde tindela ngai oya bongi pona ngai suka na moko. Balingami metoki makiloti. Ozoko mitia kilo, ozoko mitia kilo. Balingami imaginez olati pantalon, olati jupe, olati robe, olati coupe, otie perike, otie ekoti, otie kitambala, ozaka ka yo mutu moko, otie biloko boni na nzoto na yo. Haleluya bandeko. Ezala pe batata na bana. O divorce ezala mayele, luka kaka mwasi moko. Luka mwasi moko senga miséricorde ya Nzambe. Yebisa Nzambe wana tala pasi na moni tala boye miséricorde Jésus Christ sunga ngai nazwa mwasi wakozala malamu pona ngai. Me yo tata bando boma libala ozwi Antoinette longoli, ozwi Mayambo longoli, okepa ya nani epa ya Timbo longwe, okeye pa ya Marie olongwe. Papa mukumba ngo kolongola ngo mukolo nini? Bible lobi mukumba na yezali kiloti na Matthieu 11:28. Me ezo senga na mutu amipese pa ya Nzambe pona kitisa ye mukumba wana. Yesu Masiya amata na yo soki yo zongeli Nzambe wana mukolo wana Yesu akomata na yo. Bondela Nzambe alongisa yo na mikakatano ya tango ya suka. Alongisa yo balingami moyibi oyo azalaki nekuluzu na Nzambe na mwana na Nzambe ezalaki grâce mukolo wana pona mata. Yo peso ko kanisila kango bongo ke lelo tika na mela na ngai, lelo tika na langwa na ngai, mukolo wana Nzamba koneto la ngai. Balingami tomilengela koyaya, tomilengela batata bana, tomilengela tala nanu kondima na yo, longola nanu baposa ya mukili, longola nanu baposa ya nzoto, longola nanu lokoso ya mbongo, kamata Jésus Christ lona ye na motema na yo.
Matthieu 24 lobe bele balingami. Soko koti na kata profondeur. Yali loba na nzambe na Matthieu 24. Oko sala lisusu na mabe na mukilite. Oko linga ko bomate. Oko linga ko bala kate. Oko linga ko kangisa ka mibali te bakota babima balingami. Eza somo Matthieu 24. Yangwana tolinga kotanga yangote. Biso tolinga ka kote benediction ezali. Ndenge basali na nzambe bazote ya biso. Toko pambolama. Yo moko pe lona okozwa. Mukolo moko te tolona pona babola. Mukolo moko te tolona pona bavevi. Mukolo moko te tolona soki pona bamakambo nini. Tolona kakaka tozwa. Banda te to banda kolona. Tozwa ke loko te balingami. Poma te tozali kote ya mezaka ke kobo. Ekobo ezaka kate kosangisa nzoto na mobali. Mbongo eza ekobo ya molimo. Yangwana lelo ekoma kuna soki batie monta ya mbongo bandimi bakimi bakena bango kote basenga kadimi te. Balingami bana na nzambe. Lobi mbongo tokokende nango wapi? Oui, tozali wana pona kolia pena komela po toza bana na nzambe, me tozala na limite. Tozala na limiti balingami. Bandeko nanga basi na mibali totanga Matthieu 24. Tanga Matthieu 24 banda na premier verset tina 51 verset. Okendo komona masolo nini kutamiao. Ngama makiese mukolo nyonso nzamba telemisi ngai. Tina kosilisa Matthieu 24. Sima nango na ko changer Matei. Toko zalaka kawa na tango ya suka. Toko zalaka kawa tina tango kozonga. Haleluya ba mama batata. Kitisa mukumba oyo yo mema oneto lama. Bondela nzambe mikitisa bandeko nanga. Soko mikitisi mikakatano nyonso pe kokita. Roi David alobi ngai na mikitisi. Pwete libonza nzamba linga kezali ko mikitisa. Psaume 51 balinga mi verset 5 à 7. Roi David to yebi musoto ya sala. Roi David to yebi mabe ya sala. Menani akobota kaka Roi David. Nani mutakobota Salomo balingami. Ekozala kaka Roi David. Libota Salomo ekozala ndenge nini. Salomo ekozala ndenge nini na misala ya Roi David. Roboam akozala ndenge nini mwana Salomo. Na misala kaka ya Roi David. Balingami changeons. Toyeba kosenga bolimbisi ya masumu. Toyeba kolimbisa baninga. Toyeba kosunga pe baninga. Toyeba kolongola pe baninga na pasi. Balinga misoki tobenga mi ba leader. Tozala vema ba leader na kate église. Tozala ba leader na bandako na biso. Bible ezali koloba na biso na 1 Corinthiens 5:20 ke toza ba ambassadeur na kati na mabota na biso. Ambassadeur ozali wapi? Ambassadeur ya libota. Oza wapi balingami? Ambasadere ya liboto ozali wapi? Haleluya. Obengami ambasadere na bablaki te balingami. Obengami ambasadere na bablaki te. Yo soko zoko kakotambusa libota na yote. Ozoko kakobandila na Jerusalem te. Mukolonini yoko kota na libota na yo. Mukolonini yoko tambuse kuke na nzambe. Wana Timo haleluya. Wana na mukanda Timote potre pole. Azali koloba na Timote 3. Ketomi lengela. Anvao sala musala ya nzambe. Anvao kamba batu na lingomba. Bandako kamba nanu ndaku na yo. Bandela na Jerusalem balingami. Jerusalem nde yango ezali ndaku na yo. Zwalite iwana ya Jerusalem. Mema yango na makambo haleluya. Mema yango na ndako na nzambe. Mema yango na libota na nzambe. Pelisa mwinda na kati ya ndako na yo. Bandila ko pelisa mwinda na kati ya ndako. Pelisa mwinda libanda ya ndako na yo. Kenda kote ya libanda ndako na yo. Wana Bible zali koloba. Apotre Paul balingami. Azali ko avertir Timote. Na Timote haleluya. Na Timote 4. Na yebi yango kenga ngonga nanga ya kukufe koki. Me Timote na zotika yo. Na maboko ya bayini. Na yebi ke verite oyo yoko teya. Batu bako yoka yote. Balingami bana na nzambe. Esengeli to yoka verite. Verite kangora biso. Verite mema biso na bomoy. Verite monisa biso nzambe. Wana mukolo ya suka. Toneto la melongo na nzambe. Haleluya. Nzamba zali na nguya. Haleluya. Alobike ngai tango na ngai ya kukufa ekoki. Wana maloba ya Apotre Paul. Ngai tango na ngai ya kukufa ekoki.
balingami. Tango apotre Paul ekokaki make ayebisaki, haleluya, ayebisaki Timote nakotika yo na munoko ya batambo po ete maloba oyo yo koteya ya solo bato bakondima yo te. Yango mpe tozali komona lelo mokili elingi verite te, mokili elingi kaka bakosa bango, mokili elingi esika bazali koloba yaka na $100 mbangu, yaka na $10 mbangu. Mutu ya $10 bakotia ye loboko te, me mutu ya $50 bampoze ye loboko, mutu ya $1000 bampoze ye liboko. Monde en envers. Osée 4:6, mon peuple périt par le manque de connaissances. Libota na nzambe tozali kokufa pona kozanga koyeba. Esengeli to sosola bunzambe, esengeli to kota na kati ya makomi, esengeli to tanga Biblia po ete tokosa malisusu te. Bana na nzambe tozali kokufa tali sika liloba nzambe zali batu bazali te. Ta mususu 3 personnes na kati église esika liloba na nzambe zali, mesika Yesu azali te, mukili mubimba ekende kotonda wana na meke. Libota na nzambe zali kokufa pona kozanga boyebi. Osée 4:6. Mon peuple périt par le manque de connaissances. Hallelujah. Nzamba yoka biso mawa balingami, na yoka kapasi na motema tango nazali kotala fulu. Pasteur azoleka liboso pona kosenga mbongo. Yaka na $100 na tia yo loboko. Bongo mutu wana zangi $100. Yaka na $50 ko pambolama. Eske mubola ko yuko pambola te. Balingami totia ba panier ya mabonza pona babola na église. Totia ba panier ya mabonza pona babola na église. Linga muninga na yo ndengo milingaka. Ndenge tozali koteya liloba na nzambe. Totia ba panier. Eske mukolonini tokotia panier ya mabonza. Na église vema totie 10,000 pona église. Totie mabonza pona église. Totie mabonza pona baveve babola. Mena minoko na biso baza babola. Tango mususu pozalaka na babola na kati église na yo. Souffrance. Mutayaka église. Lipape zate. Lipute pasuka. Medimi ezokota na kati église. Changeons balingami. Tokitisa mikumba ya zemi biso tozali na yango. To se décharger na bakilo. Oyo biso tolata na banzoto. Okokota lola te pona loyembo e. Okokota lola te pona koteya e. O se motema. Tobongisa yango. O Yesu Masiya. Azwa esika moyo. O moyo. Pamama moyo. Yesu Masiya azwa esika. Na misala na yo. Totale tambolili na biso. Tozali kotambola lolenge nini. Lokoso biso. Bundoki biso. Pasi oyo tomona na bomuana na biso. Yango tokoba ko revendike. Pono kosenga badimi. Na bofrande. Pona nino kanisi kupe wane pasuka obandaka kolata. Okomi na ta ya Jésus. Oui, bana na nzambe bakoyoko kufa nzala te. Bana na nzambe bakoyoko tambola na bilamba salite te. Po Yesu bomonaka kombe de costume achangeaka. Azalaki nani ye kwa azalaki nzambe. Amitiake sika ya kozala mubola. Pona yona ngai tokangolam. Pona yona ngai lelo tozala na bozui. Liloba na nzambe koma koteka mana mbongo. Ozote ya liloba na nzambe batu bakota. Osala matei banda 1 heure du temps. Pona nini ozozela batu bakota, banvi ekota, pona nini o gagné. Balinga mibana na nzambe. Mukili ekomi ya kobeba tokitisa bazemi wana biso tomema. Na mitema na biso likundu, mitema mbindo, tolingi kosalisa na te. Omoni muninga zana pasi ozali koseka. Tozala ba ambassadeur balingami. 2 Corinthiens 5:20. Toza ba ambassadeur na mabota na biso. Timothée 3 balingami. Tanga Timothée 3. Bandela na Jerusalem. Soko bandeli na Jerusalem. Ndoko kokamba lingomba. Kanisa maloba apotre Paul aloba na Timothée 4.
ke ngai na komi na tango na kufa me nazotikila yo musala me nayebi ke solo yo koteya bato bakoyoka yo te po bato bakondima lukuta mwana na nzambe oyo yo tikala na esika basengaka kaka mbongo mikolo nyonso ke yaka na bondela mpo na yo yaka na bondela mpo na yo mwana na nzambe luka lobiko mwana na nzambe luka lobiko na yeli yo verite luka lobiko bika okoki kopesa ba million me mbongo wana soko oloni yango na lisese oyo eloba ke oloni yango likolo ya libanga oloni yango likolo ya banzube ekobota mbuma tate ataka lititi ya pamba okomona yango te pesa ekopesa mela yo oske oyebi yo esika yo ozolona oloni likolo banzube to oloni likolo mabanga ndako na nzambe ezokufe mukanda ya age 1 yesu atindaki profete age akende ko avertire libota Israel pona koyebisa bango ke ndako na nzambe ezali kokufa balingami tokomi na tango ya suka ba evenima oyo tozali komona malgré Jésus alobaki eza nanu suka te milengela ndeko na ngai esika ozali soko omonaka bien te changer position luka esika liloba na nzambe ezali okende kondimela Yesu po baventrier bazali ebele balingami nazoloba pona ba oyo bazali kosalela nzambe pona mbongo me basali na nzambe oyo nzambe apona nayebi ke bozosala mosala na bino bien kolo aza na bomo ya pambola bino bokontinue bapapa na ngai na bamama boteya biso solo ekangola biso longa mulili balingami kolinga teke mulili ezipa yo miso soki mulili ezipi yo kaka miso ba esili bomoi na yo mobimbe kufi yango Yesu alobaki na mwasi azemi po ete mokolo ya kopema mikakatano ezala te mokolo Yesu apemaki asimbaki eloko moko te mikakatano ezalaki te alobi na biso mpe na ntango na yango na mokolo ya kopema mwasi azemi akota na temple te yo mutu na masumu kokota na temple te yo mutu na masumu konetolama te yo mutu ya masumu kopusa na liboso na nzambe te yo mutu ya masumu kozala nleve te yo mutu ya masumu bongola nde motema zongela Jésus Christ po ete mokolo Yesu akozonga okoka konetolama miwelila milengela zongela nzambe Isaïe 55:7 zongela nzambe Isaïe 55:6 luka nzambe tango azali komonana Jérémie 33:3 luka nzambe benga ye na telefone spirituel telefone nekangamaka te mutu ayekobo bongola motema ndeko nanga mukolo ya kopema kotia kifunda na mutu te kitisa zemi yo zanango kitisa malédiction yo zanango kitisa mulili oyo ezipa yo miso loba na nzambe wana fungula ba porte na yo ya bénédiction pona okoka kotambola na voie normale nzamba aza na bomoi balingami nzamba alingi biso mingi pwete na ivera pe mwasi ya zemi akokokokima mbangu te mwasi azemi na ivera akokoka malili te mwasi azemi azalaka na pasi nzoto ekangami ozali na muvuma moko te mwasi ya zemi na ivera azalaka na problème mukolo ya saba ezali mukolo ya pasi balingami mwasi azemi akokoka mukolo ya saba te mwasi azemi akokoka mukolo na saba te mwasi azemi akokoka hiver te balingami tomonaka bato mosusu balelaka na nzela likolo ya hiver oke kuta ye maboko ekangami munoko ekangami makolo ekangami azali kolela na re ya bisi balingami tokitisa mikumba oyo biso tomema na hiver biloko ebebaka ekufaka balingami nani mutasalaka bilanga na hiver na likolo ya neige ete ya biso bana na nzambe soko kanisi kaka na hiver makambo nyonso ekomaka kase meme elongi ya mutu libanda ekomaka kanda lokola batuti ye makofi balingami bana na nzambe ekozala bele pe ndenge wana na mokolo ya suka na hiver balonaka eloko moko te mutasalaka bilanga za te mutalonaka linioko aza te mutalonaka nguba za te babukaka makemba te na hiver etelaka te bamanga na hiver etelaka te balingami
ba fleur na hiver etelaka te, ba frère na hiver banzete kaukaka ndenge tomoni awa na poto, nzete ekangami na glace ekobota mbuma ndenge nini. Yebaka mukolo moko Jésus Christ akosanza yo. Apocalypse 3:15. Oza malili te ozali moto te mukolo wana okotika lokozanga position. Alléluia. Ba mama to lamuka to luka chauffage spirituel. Luka chauffage spirituel chauffe yo nzoto. Luka prière balingami. Prions sans cesse. 1 Thessaloniciens 5:17. To bondela na kotika te. Obondeli lelo lobi osali pause. Lobi na bondela kite. Mena kolia mutasala pause te. Ba misusu kuto lobi ki nazo gêner. Église lobi o gêner. Yo liaka na yo. Zela mukolo kozali te. Oko te yama. Oko zwa fimbu moko. Natango le natango ajeni. Diarrhée. Diarrhée sans stop. Pona nini yo ozokende église ozonga ozosangana na baninga na mikumba na yo na mutu na zemi na yo. Pona nini baninga bazokanga nzala bazobondela nzambe spirituellement yo ozokende lia na yo sika yo ozokende. Esengeli Yesu tango akoya akuta biso nakondima pe misala ya malamu, misala ya bosembo, misala ya bato ya malamu to misala ya bato ya bosembo ezali kotosa mibeku, ezali kondimela nzambe to boma yete to sala misala na ye ndenga tinda biso lokola oyo ya sala na ikuluzu to kamba mepai na ye to sala volonté na ye me to sala volonté na biso te. To tanga makomi to medite makomi pe to tia yango na pratique balingami. To tikala kaka na théorie te, me to tia yango na pratique. Ko tia yango na pratique oyebi ke Yesu mobateli nanga, Yesu musungi nanga, Yesu mokambi nangai. Lelo ata na kwei nkolo akotela misangai. Yesu tango akozonga kokuta nini? Akokuta kondima. Liki 18:8. Ba mama boya to sangana. Esengili Yesu tango akozonga akuta louange na minoko na biso. Akuta adoration. Topesa yo action de grâce. Balinga me action de grâce ya kopesa nzambe zaka kambongo te. Po lelo tomona kaka benvelope, mbongo te balinga mi louange. Ozana mbongo te pesa louange. Mi bonza. Roi David na Psaume 150 alobi nini? Ke nyonso ezali na pe mesala nini? Epambola. Kobanda na premier verset. Ya Psaume 150, Bible lobi nini kino na 5e verset. To tombola ba instrument na biso nyonso. To mema yango. Esika tozali to tatola monene ya Nzambe. Ngandeko na bino nga mama na bino mama kiese. Na lobi yango bien mikolo na zaka kana Matthieu 24. Nazaka kana Matthieu 24 balinga mipona to longola kobanga. Temi na biso ya lelo ezalaki mwasi ya zemi azali kilo. Conclusion na biso pe ezali mwasi ya zemi longola kilo yo memi. Koma léger mukolo ya saba o participer longola Nzambe. Mpe na hiver tange koya makolo na yo ezala kilo te okokotombola sapato ya hiver. Ba mama to ya to sangana ti. Nga mama kese fondation to sangana na tiki bino. Video oyo kokota na bandako na bino na pamboli bino. Na bonzeli bino bonne journée. Matei malamu bo yoka. Oyo azali na mato ya koyoka. Ayoka liloba ya Nzambe. Ndenga Apocalypse 2 alobi. Na pamboli bino bao balinga kanga. Na bao balinga mama kiesete. Nzamba batela biso. Nzamba pambola biso. Au nom de